La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Bonjour à tous, mbote bandeko bolandaka biso, bonjour, bonsoir na ba abonnés tout oyo bolandaka ya bino Ursule Botelwa TV. Bandeko na ngai, napesi bino mbote na nkombo na Yesu. En tout cas, likambo ezoleka na réseaux sociaux, tokoki jamais kovanda kimia sans que toya mpe kolobela yango tant que bapanzi sango. Alors il faut toya tolobela mpe makambo mosusu. Eza mawa, eza pasi kotala na mikolo ya lelo lolenge nini oyo Sila Bisalu azomema fardeau ya bana na ye, peut-être likolo mpe ya ye moko, balese ale mpe ya ye moko nde esali ke lelo tovanda na réseaux sociaux, ezalaka moke moke. Sila asalaki, Sila azongisaki, Sila azwaki, Sila akendaki. En tout cas, na ndenge mabe te, na félicitaka Bellevue Kandi. Bellevue Kandi azalaka na bana na ye, mais okoyoka te ke oyo Bellevue na bana na ye elekaki boye, Bellevue azongisaki, Bellevue asalaki. Pourquoi? Parce que ase respectaka. Mosala esilaka na mosala. Soki okomi kozwa bana na yo ya mosala, okomisa bango lokola bana na yo propre, yango nde ecréaka bamakambo oyo tomona na SI. En tout cas, makambo oyo tozomona ya ndako ya nganga oyo tozoyoka, il paraît-il Sila amemaki bana na ye na ndako ya nganga moko na bango kuna, akei koloba na mobali na ye, mobali apandi bavideo na ye ya bolumbu, abimisi bavérité. Na otiela bino mwa bafoto bomona. Toza na biso na choix te, toza na biso na choix te. Toboyi bofinga biso na bacommentaire wapa yango boza balokuta. Alors toza na choix te. Na otiela bino bafoto, na obombaka bapartie oyo ekoki kolakisa kobebisa réputation ya mwasi te, mais na otiela bino kaka elongi, bokomona, bocomprendre ke non, eza ye. Mais bapartie oyo kobebisa réputation ya mwasi, na kotia yango te. Alors pourquoi seulement nyonso oyo ezoleka kaka na SB? Mpo na nini nyonso oyo ezoleka kaka na motu ya Sila? Mpona nini? Nayel oke kolinga mobali na yo, bosala makambo na bino ya bolingo. Pourquoi kozwa basecret intime, basecret ya ndako, okende kobimisa epai ya mobali na yo? Bon, je ne sais pas, peut-être Nzambe nde asalaki na canal wana toyebake bamemaka bino na ndako ya nganga. Ezala na ndeko moko aya déjà, aloba déjà likambo ya ndako ya nganga oyo, mais bato batiaka yango vraiment attention te, bato batiraka attention te, bato batiaka yango mpenza na motema te. Eza soni, eza soni. Bomoni, na théâtre kala, bayaya na biso ya mikolo mikolo ya théâtre kala basalaka mpe loyenge, mais na moment wana nde réseaux sociaux ezalaka na ampleur ya lelo te. Yango baloyenge na bango toyokango kaka, tomona te. Bolanda baninga. Bellevue Kanza balisaka na famille libota, bofingaka bana famille libota, baza flou, baza makolo poussière, baza flou. Malgré kiflou na bango, ebele baobala. Malgré kiflou na bango, bazohonorer Bellevue quand même. Bino boza clair, bino boza na mwinda, mais tala makambo bozosala. Bozomemela toujours Sila soni, bozomemela toujours Sila soni. Koto toyoka o Naomi na Michu balingi mobali moko, koto oyo Nayel soki Léance na Michu mobali moko, koto oyo toyoka nani, mama Tindiker alie bato mbongo, koto oyo toyoka Sila alobi babengana Naomi. Tout ça bokomisi yango nini? Eza soni. La famille, naotiela bino foto, naotikela bino bavideo, bolanda. Na koloba mingi te, tolanda vraiment bavideo, tolanda makambo mosusu, tolanda baexplication claire, tokolanda yango. En tout cas, kaka nde nalobaka, 15 première commentaire, tokoki jamais kopasser na likambo mosusu sans to dédicacer 15 première commentaire, kaka ndenge ezalaka. Ndeko Kenzo, Kenzo ya lelo, merci beaucoup. Salut esika ozali, meilleur v, Nzambe apambola yo. Ndeko Orline Keren, merci beaucoup. Mama Orline Keren, de gros bisous esika ozali. Ndeko Élysée Yenge, mama Élysée Yenge, je t'aime beaucoup. Famille libota toujours. Nalongwa famille libota, nakende wapi? Antoinette Mbiyavanga de mon cœur, de gros bisous esika ozali. Michel Mbumba, Michel Mbumba, Nzambe alola pambola yo. Mama Michel Mbumba, ye abengaka nga toujours. Ndeko Sekula Keita, Seku, ndeko Seku Keita, Nzambe apambola yo. Merci beaucoup, mama Keita ou papa Keita. Wa je vois que c'est papa, papa Keita. Yes, papa Seku Keita, merci beaucoup. Lolita Nzumba de mon cœur, depuis quelque part, je t'aime beaucoup. Mama Suzy, mama Suzy, mama, Nzambe apambola yo. Aninga Mpaka, ndeko Aninga Mpaka, Nzambe apambola yo. Sofia Luzitu toujours azangaka te, number one, Nzambe apambola yo mama. Nani susu, nani susu? Mama Pauline, mama Pauline Yenge depuis quelque part. Mama Pauline, mpona Bellevie Kandi, mama Pauline, osala choix ya malamu. Bellevie ayokisaka ni biso soni te, bana Bellevie mpe bayokisaka biso soni te. En tout cas, merci beaucoup. Na profite na occasion oyo napesa merci na bamaria, merci na balinda, merci na basylvie Eseka, merci na bategra, merci na bato tu, bana tu, bayaya tu, bajeune fille tu oyo balekaka na famille libota, badaili, merci na bino. Nzambe apambola bino, Nzambe abakisela bino mayele, Nzambe akontinue kobomba bino. Boza mpena bato oyo bosala fierté ya Bellevie, boza bato bopesa soni te. En tout cas, bozalaka sans complexe. Oyo alataki boye, ngai nalata boye, wana bozalaka nango te. Matala na mokie, mosala ebele. Merci na bino, Nzambe alola pambola bino, akontinue kobatela bino. Mes salutations na mama na nga moko de mon cœur, Madeleine Keita de mon cœur depuis Maroc. Mes salutations na mama na nga moko, Princesse Alegrie ya mama Yvonne, je t'aime beaucoup, mama. En tout cas, Nzambe apambola bino. Sans plus tarder, la famille, naotiela bino sikoyo, tolanda mpena likambo yango ndenge ebandaki, banda ebandeli ntina suka. Babakuk na mikolo oyo na problème oyo eleki epa na bino, botika na koya kofinga, botika na kofinga bato, bovanda nano, bopesa bana na bino conseil, bovanda nano, boteya, bolobela bana na bino, bolobela bana na bino, et puis boteya mama Sila achange façon ya kozalela, achange façon ya kovandela na bana wana. Baza bana mo mabe, baomemela ye soni, mosala mokie, matala na ebele, komemela Sila soni ebele. Mpona nini? Mpona nini yo okei na mobali na yo, oke olobake no mama amemaka biso na ndako ya nganga, Sila kuta amemaka biso boye, basokola biso? Mpona nini bozosalir réputation? La famille, abonnez-vous, commentez, likez, partagez. En tout cas, tolanda. Baza bandumba te, baza baintellectuel, baza bango batangi, bango bazobalaka. Bozobala te, bakuku bozobala te. Grâce Fita ye monene eleki. Grâce Fita konda, oza mwasi kitoko. Ntango ozalaka moke, oza nzoto kitoko. Konda, konda, diminue. Bozobalaka te, boza bino boza babule na SB. Bolanda kindumba osila asali te. Sila malgré kindumba na asali yango na hypocrisie lokwa kindumba Mishu. Sila asali kindumba moko ya sese yango wana namona po alie na Mishu, makili ekutanaka, bana biloko moko ya se babala se. Asali kindumba, alongo, asote, asali asote. Sila asali kindumba ccccccc. Na préféré lisusu kindumba ccc, ezotika trace te. Naël, nayoki message non que Yorobo, c'était quand tu étais encore trop jeune. Toi, tu as 22 ans, trop jeune. Quand tu parles de trop jeune, tu parles de quel âge? Alors que yo otoza mwasi ya Yorobo, il y a une année. Oh, ata bana bakokani bawangani, ah, nga na bino kaka conscience toyebani. Le message était passé na elle, nayoki yo. Oza leki na ngai ya ekanga, makila etikali makila. Oyo eza conseil ya yaya, soki mpe ya mama ye, ata ya mama no, so mpe naoza yaya, naoza yaya, me nakoza mpe mama leki no, mpo yango namoni papa bino ani jeune, donc ma bino oza toyaka bainongo peut-être. Oyo eza conseil. Ntango ndimi kokóma personnalité publique, baplace nyonso tu te nde bakendaka. Mibali nyonso tu te nde balingaka. Moto nyonso tu te nde bakotisaka ye na cercle na yo. Ndima os'ennuyer na ndako ke ozala libanda. Oza mwa moke, oza mwasi kitoko, wana avenir molai, yeba kokanga monoko. Yeba kokanga monoko. Omoni monoko oyo bakangaka yango na vie réelle. Kanga monoko, kolobaka ebele te. Parce que 90% bato baolingo baotala na TV. Oyebi nga na vie nanga mpo nalinga mibali mingi te. Mpona motuna nga natya moto nyonso oyo olingaka kaka afina mabele. Surtout ata kutu bandi nodraguer nga bien, soki otouche kaka kota poitrine, mbala na olingo osusu te. Parce que na motu nanga natiaki moto nyonso azoya, idele eza kaka afina mabele nanga. C'est-à-dire quoi? Ntango okomi star, omoni ngani aza boye, nasango yaka me nayebani na bato, nakoki mpoka esika mwa boye navandi, nasala yango susu te. Mpo da ntango nandimi koya koloba makambo ya bato awa, ya koto ndinga na umeli na réseaux sociaux ati apa likambo ya moyibi na nga na, parce que na cercle fermé, na gardaka baninga na ngai ya kala, mpe na baninga na ngai ya kala na tria misusu na longola. Eza kozala lolendo te, eza kotia bagarde-fous. Po okokende nga nzomoloki osala lisango, lisango mpe aya lisango ebonga oyoka na moto yango kaka nakata lisango ozolelea, nazwi lisango nakitisi. Pour te dire que makambo nalobi, babakuku baokotelo parce que baza bafan ya Sila, baza nde bafan ya Sila, mpo na nde balingaka Sila, bakoluka baprotéger bino. Mais conscience ya nga na yo na Sila kota aza, surtout kutu olongoli kutu Sila, conscience ya nga na yo oyebi ke nakoseli yo ata parti moko te. Soko kozwa osaleli, zwa salela, yeba ke yo na Michu boza motu moko te. Michu boza bino nyonso bangala. Michu aza mbembele, yo oza soki mpe na ye linani, babi bino nyonso ba bangala. Michu aza mbembele, bobotami libumu moko te, bobotami jour moko te. Zala yo, sala makambo lokola yo. Yango aya mona alingaka na omia na makambo azongela kosala maboki lokola ye koyebi aya mwana nga bunga nazongi mikolo bango na monoko notata bango ndambo azongi. Mais Léa kosala maboke, oyebi naza otyeka te maboke mikolo. Léa, ça va ya mwana mo sila azongisa mwana koki asati eto kitoko nabosaki. Sila zongisa Léance rôle oyo tourne awa. Oyebi ke liboso naza otyeka mikolo natali mo bakitenzi na bino yango na TikTok eleka vite fait, bakitenzi na bino elili oyo tokosalaka. Sila azongisa mwana, Léance asali bien. Nalobi boye, conscience ya nga na yo, ndeko ozokoma kokopublier ke kosenga mura, senga ese, senga Jael ngai natindela ye bango. Ngai nayaka na audio te, nayaka na bavideo te. Yango matia bino ke so osengi bacommunicateur na bino, soki olingi na moto oyo oyebi kazala na bino, aza journaliste, aya kosenga nga ya bino, nakotindele comme ça, atindela bino. Ngai naza na temps wana te, po déjà ana réseaux sociaux nakopublier te mpe kobloquer nga page na nga. Donc conseil ya mama, soki mpe ya tantine, so mpe ya mama lekino, kende kosala kindumba na nkombo na yo. Mpe moni mibali yango nyonso batala biso na réseaux sociaux. Mobali so akoti, abimi na oyo, abimi na oyo, abimi na oyo. Mpe mobali yango abima mpe na Cardozo ti nabosanaki Cardozo mpe abimi na vie Cardozo mille esprit. Ye mpe vie akolaki ye mpe asakaka te na maboke, ye asakaka te. Ye bisaka o na famille o nene ngati bana te, ye atunaka ti kuna kuna vie nabomi te. Akoma mobali ya Grâce Fita, azokoma mobali ya Grâce Fita to boye. Via kochanger méthode, aza na kwa na ye mbongo ne nga mbongo apesa vie Grâce Fita na protéger awa, mpo awa nalingaki, awa nalingaki, nayebi te mpo ani mpo toko elongi ya mawa. Mais Grâce Fita ngekalinga te. So oza problème ya voyage, oza problème ya voiture, oza problème ya nini, vie azali nakoluka nimero no, akobenga yo, bosala makambo na bino, bosala makambo na bino. Mais vie nanga tunenga nabi te, vie kuna kuna ate vo moto malamu abatela ya ye, okolivrer ya baninga obateli ya yo. Yango bokolinga na contrôle ya bana SB, naza na contrôle na bango mpona biso moka viana te. Dana tindiki bango so debord, omoni ya biso na bateli, eza bongo, eza bongo. Bino mwana ata ndumba, ntinda mwana asalaki ndumba, aolinge bana mosusu olakisa bango ya ye moko aliketa te, yoka masolo ntango baobeta, eza bongo ya mpe lisumu te. Avi akoma nobala Grace Fida. Viens akoma Grace Fida oboya mpe te. Nabeta ndisi. Nyuti, nyuti, nyuti. Raisonner koma. Akoma nobala Grace Fida. Ya biso na bate nete babi. Oh, ngabi libota. Libota monene oyo pesi ngai. Nabateli ya biso. Eh, po bino bokozwa bana biso bokobolinga bolivre bango. Tokotatana awa na sociaux. Donc, bokende na bakombo na bino, mbongo ezali. Oza na besoin ya ndako garantie, vie azali. Wapi na besoin ya voiture, vie azali. Mais vie balinga. Vie babimaka bozoti. Akuna ndenge ninga bia leka ye. Deux fois kaka. Na Cardozo deux fois. Nasalaka deux fois. Ngambo na ozwaki eza na bongo te. Obongo bino balinga te. Otuna sango na bavie ti. Nga bana bino naza na contrôle na bango ya mabe. Mais sirène des zones azalaka maline. Ye moko bana vie na moko boye nalingi ata photo te. Mwana na nakozwa ka miso, nakozwa yo obiki, yo obiki, nakozwa yo. Nana eza nani? So ofinga na kitisi yo, soko ngati na tina bana bino bandimaka. Bakoko lingo soko boyo boyo, ofinga na kitisi yo. Ekomi kindoki, to na kati ya match quarter ti. To na kati ya match quarter. Bino bolela trop hein. To na kati ya match quarter. Okwei okwei. Oh bala koko lingo soki olingi. Alo Neneya, alo. Oza basuka hein. Eh naza pena bakuka makila penda omo te nakomi mams mais naye po tosolola vraiment. Boswana te tosolola. Eh, Po nga na osolola. toswana te. Toswana te na bandi vraiment po tosolola lokola ba mikolo po nga pe na mukolo na parent nde naye pe po tosolola vraiment. Nali na banda nao de 1 nali na loba Neneya. Eh Neneya oza mwa mwasi moko boye oyo tomoni obandi internet na yo tango obandaki awa biso na to tomonaka yo nati lelo oyo nde okomi. Nalingi sikoyo nayeba mabe oyo eza kati na yo osalaka yango par rapport à quoi? Osalaka ba vengeance ou bien osalaka nini? Nde na posa nayeba wana eza question na nga liboso. Makambo oyo osalaka eza ba vengeance hein? Na répondre po to avancer mabe ndeti nini oyo nasalaka? Te mabe oyo osala ti oyo nyonso tosala eza mabe ti. Zela malembe ndeko, obi tosolola. Olobi boye mabe oyo osalaka, olobi te ke oyo nazosala. Donc mabe yango natuni yo, mabe yango eza ndeti nini? Yebisaka mabe eza oyo na oyo, oyo nasalaka. Allo? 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 Ya kita. Tango olingo ba moto ba yango. Ozokana te nakiti so. Allo connexion hein, pardon limbisanga connexion nde moto esalinga. Te oyo ozosala oyo eza mabe ti Neneya. Zela, zela, zela. Benga mabe yango na kombo nango s'il te plaît. Oyo naosala oyo. Oyo naosala oyo. Nde naola makambo ya bana na bino. Eza mabe c'est ça. Ya koya ko te kotia no makambo ya bana na biso te, zwa no makambo ya bana na biso tia yango à part. Totia kaka no makambo ba fille moko, makambo ya ba fille moko boye oyo mpe okozala leki na yo. Donc oye oyoki ye na likambo moko boye oye obandi ko exposer de A à Z. Baninga baya kopesi flash ke te Naliel sala boye omoni eloko nga nasepelaka nango vraiment te. Oye obandi opesi conseil, il fallait pas opesa Naliel conseil. Conseil opesi siko pourquoi po o dévoiler déjà siko conseil pourquoi? Zela malembe maman se koyebi ma koloba te po nde bo o tourner po nde eza na réseaux sociaux awa zela na réseaux sociaux awa toloba makambo ka ya bato. Kasi bolobaka makambo ya bato, makambo yango mpe ntango ozoloba. Po toloba makambo ya bato obongo mabe ndeni po soki omoni eza mabe. Nene ya soki yo nalobi ya soki yo rata vie. Ah, oyebi lelo olingi te. Bomataka na loyenge, boyeba ko défendre bato na bino te. Soki bomati, bozalaka na ata non, ah non, Gabriel FK. Ameki non. Bozoloba eloko te, mabe oyo osala. Bino soki bozwi ya bato botetaka. Mosusu bazwi ya bino boteka ti. Allo. Allo, bonsoir. Bonsoir. Te naza Habacuc te, naza pe famille libota te. Donc je suis neutre. Ouais. Nalingi naloba kaka mpo na jeunesse ya lelo eza pasi omoni monde. Eh, eh, yo oza Habacuc, toza pe famille libota te. Nayebi te so oza moto ya muyombe gauche. Hein? Botikela mpe na bafani, bato wana basuccès abakuku, soit Christian nini lalo oza mwasa libala, abakuku, soit famille libota, wafana muyombe gauche, ozoba makambo ya nini? Ah, wafana muyombe gauche, makambo. Allo, mama de jumeau. Bonsoir. Wana jumeau, yoza mopanzi nini? Tokemba mona tika na 10 minutes. En fait, ngai naza vraiment na mopanzi te, ni yango nazoloba, naza vraiment Mama, nazoza mopanzi te, komata te, oza ya sinaki oyo eza bato bana succès lelo, eloko bato oyo masolo ya Wera na Jibe, bato ya Blaise Bula boya, oza boyenga ti oza mopanzi te, ezala koya te. Krista subalala, oza mopanzi te, oloba nini? Oza mopanzi te, vanda oye, se naza itele yaya mopanzi nini? Ndeko, oza mopanzi te, okiti e na oblague te, mopanzi te là-bas. Biso nga na biso te, moto panza théâtre, ese moto aya makambo ya bato ya théâtre, namoni ya bakuka, ese moto biso tozosala makambo ya musique ti ese moto abanda e ya bakuka, mona déjà osala nga lelo empire boni. Bien, elinga na yo. Bien, tosolola kaka. Nene, bino baka bana, bino bazwaka bango te, eh. Bazwaka bandumba te, bakenda cope te. Te, bazwaka na bango, mais bazala na bato moko boye, ope bato bango baa na bato bapapa quartier te, bakenda makasi. Eh, bamakambo ya basese siko bana biso siko baza basi ya bakonzi. Te, nde moko mokonzi, vi mokonzi te. Bavie na yo ti balakabela ko mbongo te, nini baliesaka yo ti. Mobali ezaka mbongo te, vie nanga, vie oyo otala bonanga, oloba mabe, mobali ezaka mbongo te, batalaka bamécanique nyonso normal. Mais oyo oloba, ah, vie kofuta ndako, kosomba mutuka, c'est que vie déjà c'est bon. L'argent, ça ne suffit pas, ma chérie, kozala na conception wana te. L'argent aza vie nanga nayo okola nanga makambo mosusu, ah, vie loba akabelanga te, ocomprendre? Mais avant olinga moto, batalaka mbongo te, faut otala baparamètre ebele tout autour. Avie nanga bandeko na ye, vie te, olingi te ezanga na bo loba avance. Mais na ndenge mabe, omoni bango nyonso baza bafille, tolobi te lokwa mabe ya bana na bino eyaka te, parce que peut-être bachroniqueur na biso peut-être bakipaka nde vie ya bana na bino te. Bakipaka bino ya bino, bakipaka. Balandela yango te ndeti yo olandelaka. Balandela yango te mpo bana biso bandumba te, mais famille libota, ata libana biso bandumba te, makambo ndima te ya bino, mpo point faible ya bana bino ezalaki ndumba, yango wana tokanga bino na point wana, eza bongo. Eza kutu question mpo bango nyonso baza bafille, mposo na biso nayebi soki eloko kaka ya fille moko oyo nga nayebi, ata bokolobaki aza mwana dina, mais ya fille moko oyo nga nayebi, bokolobaki mpe totiaka bango nde soki oka te. Nayebi boye, pesa yango bajeunesse ya bino avec preuve, makambo yango bosala. Tokipaka yango te, tomona yango eza na sens te. Omona teke neneya na ndenge mabe, tomona te yo otra. Wakati wana batikeli ota ogafiki nga na suka na live nanga, nayebi bino na okata bino avant soki anene ya nayebi yako yobwaka bo mama kita. Krista, naboyi mpenza ya motema moko, nayebi kozala bakuka, naboyi na oh. Allô? Allô mama, ndambo nini yo? Famille libota. Famille libota. Atunaki. Bonsoir maman. Ye kuna poubelle, kuna. Mtoto mata awa nene répondre biso moto awuti omata awa, nazo répondre yo mama. Balingaka mobali kaka mpona mbongo te, maturité, mama, nyonso to ekontaka dans la vie. So yo kokoya olinga motu tata aza na kisi, ça veut dire que so aza na mbongo, na kisi aleyo, mpo ka aza na mbongo nde akolinga. Balinga baministre te, mpo ministre olinga komisambusa te. Balinga nde bato oyo bayebi ke soki eye biso to tomisambwe nzela moko. Mwana famille libota otala bêtise wana te. Bana famille libota ba bato babentelo, bake ba l'école et du coup baza na baparents, bazotala vie na bango, akobebisa vie na ye te. Likambo ya une minute, 2 minutes, asepeli lelo, puis le lendemain vie ebebi. Non, bana bino baza wana, batika bango. Bana bino babimaka bango na bango nde babimaka wana, eza teke babimaka na étoile moko. Bino babimaka nde na buzoba, parce que boya bêtise, le lendemain mobali ya malongo olinga o bino bokasi mibali ya malonga ya mbongo. Mobali akoza aza mbongo te, make l'école, aza mature, aza mobali moko telefone telema obi te oyo olobi na ntango vie kosimba. Mais bana bino bazalaka bongo te. Bana bino esimba lelo, ebonga lelo, tolia lelo, tosilisa lelo, eza soni. Yango bosambwa, eh? Bolimbisa bino ni bino makambo nyonso yaka, bolimbisa biso na mambo ezanga mituna makolo eti koya soki vini, soki nani wana akei wana ayaki awa, torespiraki, torespire te, torespire te. Bakotaka na conférence na bango kuna ya bajournaliste ya bango pendant 4 heures de temps ya kobondelaka, kosupplier nga, nayesa bino nini, tolimbisananaka te, bokomi. Mama, yo olimbisa bondeni, biso bafingi biso, tolimbisa, toyokaki te modele toti kosambwa likambo ya vini. Mais du coup tomoni mpe film yango, tolobaki ye moto akomela biso film, tosali ye moto akomi kaka ya bosume babebe. Merci beaucoup mama, continue live no kitoko makasi. Bana. Mwana na bino na ye aoke kindumba na komba baninga, kosalia baninga, bino boloba nini? Ero nasho aza na eloko aloba te, abwakela nga jeton kuna. Ero nasho akobwakela nga jeton. Eh, yaya. Allo Deborah. Deborah. Kaka libolo na yo e solo. Merci. Kichanga. Kita yo moko. Tolala. Wana bato mosusu. Bonsoir. Bonsoir, ma Abakuku to libota. Hey, mama famille libota makila. Toujours. Toujours. Biso wana bana éducation malamu mama. Bana biso tobombaka. Eh, suka mama. Banda to makambo ebanda, bana biso bato jamais ata na bêtise ya moke te. Ba fanatique En tout cas, sila lakisa okimi yo baki yo elongo. Ye pomba te. Bêtise ka nde sila lakisa bana kuna ya kobalola bobalola. Yango sila lakisa nde ba fanatique. Biso nde motuna mosala. Biso famille libota motuna mosala. Non, en fait, ngai elongo na ngai naloba eloko moko na Sila. Ntongo afongolisaki SB liboso, équipe oyo bando travaille na Sila, en tout cas bayaki kosala mosala, bayaki kosala mosala, bayaki komitekama te. Mais lokola mama alingaki na ye bongo te, yango bana wana nyonso tiaki bango lekote, azwi sikoyo babula na ye, abimisa bango sikoyo batekama. Nzela nganga. Po en tout cas sala bayekisi te. En tout cas Linda aza mwana mayele, amonaki déjà ke koto so na continue na kopola, yango akendaki na ye. Na baza des personnes mpona kata mpo heure abongisa mwana ekoki, tokomi 6 heures. Oh, meme oh nani. Bonjour. Na kati, oui, bonjour madame. J'ai une question. Parce que nous avons un live depuis un moment. Pardon? Abakouk, bien sûr. Donc, j'ai une question. Parce que, dans mon live, no mingi, soki il s'agit des filles de Sila nde olobaka. Je te condamne pas, et ça, non, te respecte. Aujourd'hui, ça, naza, oui, normal, normal. Il faut payer sa vie, non. Tu n'as pas besoin ou tu n'es pas obligé olinga bango parce que biso tolingi bango. Aujourd'hui, j'ai une question à poser. Si on va évoluer, ok, mais c'est une première question. Et eloko nini oreprochaka bango exactement? Pas seulement pour makambo lelo, hein, depuis toujours. Ok. Oza mayele. Elo na reproche bango kindumba. Déjà te. Mibali moko moko baosakanaka na bango nyonso. Elo na reproche bango liboso yango wana. Eloni ezomonana kindumba epa na bango, eke eza kindumba epa bato mosusu te, kaka à première vue. Genre so omoni kaka bango etelemi boye, omoni ke ye aza ndumba, oyo kuna aza ndumba te. Mosusu madame oyo naoloba avec prévu, nayebi so vie nanga deya abimi na 4, vie nanga moto abimi na 4 mpe nayebi soki. Te, naoloba mpona makambo ya lelo te, mpona makambo ya lelo ndenge olandisi wana, j'ai compris. Napesi yo preuve. Oui, moi je comprends makambo ozoloba. Yango nalobi eza mpo nasala ba preuve ya kindumba. Te, nalobi à première vue, nalobi te na makambo esalemi, nalobi à première vue so batelemi bana a. Nayaka na Pardon, te, nazotuna question boye, nalobi à première vue, donc soki otali kaka bango boye, omona nini eza kindumba na kati na bango, eza kindumba na bato mosusu te? Soki natali te, eza mpo nasala ba preuve ya kindumba na bango. So natali te, nota ndenge nga nayeba bina bango ndenge mpo nasala ba preuve ya kindumba. Et je voulais ajouter quelque chose na makambo obeti lisolo mpona mwa placement, bakosi yo mwa mingi, mais bon, yo moni ke bayebi so vérité, c'est pas un problème. Ke na masolo obetaki avant wana, makambo bayebisi wana, c'est tellement faux, mais là n'est pas le sujet. Te, nakopesa ba indice te, mpo bao bayebi bayebi, bao mpe bayebi bayebi te, mais nazomona eloko moko olobaki qui est très pertinent. C'est là où tu dis une chose où tu sais pas ce que tu es en train de dire. Je dis ce que j'ai envie de dire na limite oyo namitieli ya kolobela. Attends, attends. Mais on continue à côté. Tant yo yo sa fan ya SB. Nga mutu na koya oyebi so vérité na matière oyo bapesi yo te, oyo ozomonaka eza ya solo, eza na nga te ndenge na ya kopesa yo matière ya. Oyo sani, oyo sani kasi. Makambo ya biso tellement c'est faux, oyo biso yo yebi. Soko oza fanatique ya Sila, ya vrai. Oyebi ke oyo mona besi eza lokuta. Yo, faut sani, faut binza ya solo poto binza kombo ya Sila. To ba ah, koto ba koseka bango Sila. C'est ko yebelo olati ndemba puta na rose, mais oyebelo ko lingi te. Ba fanatique ya Sila. Makambo oyo oyebi, bapesi yango eza bongo te. Mais usa tolobi, usa toloba te, mposo olobi eza na avantage na bino ti. Babula. Moto asuka mata. Naluka na motanga elongi na bango. Boya koloba te ke yo oyaka makambo ya SB, bino mpe bokende na famille, ba journaliste bino bakende na famille ya libota. Bakendaka na makambo ya libota ti. Toyalakanaka na ba makambo. Ozwi ya moninga oye na ngo, oyo mpe azwi aye na ngo. Bonjour Neneya. Bana bino na ye bilobaloba, na ye na bino bilobaloba. Oui madame, oza wapi? Libota to nini? To bango. Famille Loise, famille Libota. Ya makila. Bandumba. Wa bandumba babula. Elo na ngena lobaka protéger base. Famille Libota toujours. Hey, jamais kuna kaka kwa ba grâce fita. Eh, aki bakende kaka kuna balia bango na mama na bango balia bango biso te pardon merci. Bien ça si si bana comme na mère. Eh, bango vraiment merci. Ok, ça bon. Ça bon, ça bon ni. Ça bon. So na ko changer bino vie. Vie oyo asukaka na grâce fita na ko changer bino système. Po point faible na bino eza mbeto. Dodo e na bon tani elongi ya sila ya suka. Ah, dodo nayebi te. Dodo e zela oyo naye. Belle Kandi. Zela naye ba dodo na bango babula. Bana soni. Oke tozala na secret mama apesaki mama akendaki kosimba biso kisi po ntango osila akendaki kosimbisa bango kisi abako mwana mwana otikela nga message otikela nga message owa testament maloba bowule Neneya, Dieu te voit, Dieu ceci. Bino boza bata soni bino mabaku. Dieu me voit en quoi? Dieu me voit en quoi? Bino te bozalaka ba belle vie. Wana nde Nzambe akanga miso. Dieu vous voit aussi. Dieu nous voit. Il nous voit. Et moi et vous. Il nous voit. Il nous voit ensemble. Bino soki makambo na bino boyotelanga Nzambe a. Eh? Dieu nous voit. Obe boke na biki ti. Bokende na biki, na bokende na biki. Bomoni yaka esika nasalaki émission. Ah, mais bino bokoka te. Bino bokoka te. Nazangisa bino pongi. Wana yango na choix kobwaka jeton, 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 jeton. Nakoka somatisa bato te. Na choix kobwaka jeton, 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 jeton. Eh, Dieu nous voit. Dieu amasaka na ngambo na bino. Na ndako ya nganga oyo sila omema bana bato. Bana bato bayaki maboke. Oke komimisa bango mambikungi. Eh, sila. Eh. Wana makambo sila azosala eza malamu. Bayaki mosala te. Bayaki bonganga te. Bayaki bonganga te. Boyesa mwana bakangaka monoko. Awa na soni nde bosalaka guerre mais na privé boyebisa ebe bakangaka monoko, bakangaka monoko, bakendaka bolingo na bilobaloba te, bakendaka bolingo na bilobaloba te. Je vois namoni ye moko abengaki nga o nene ya Micho asali yo nini? Nayebi Micho asalaka nini? Opodete makambo oyo Micho aza te mokotisi ye nga mona bibisa sirene nayebi te po nakotisaki ye po nayebi nde azoke kotonga ye kuna. Micho so akoti ezaka po nayebi nde moto ake kotonga ye. Apa wana makambo oyo aza te, ye ero aza na ye na mai malobi, ero aza na ye na mai na océan, so mpe na océan Indien, so mpe na océan Pacifique, ero aza na ye na océan. Ntango natika komona misu nakangami mpe misu mingi wa shisha na mosuku nene Naomi. Nkolo napemisa miso eh. Po ye aza te, na ye nde akenda otongi, na ye nde akenda otonga ye. Yango wana aza te akoti na normal soki na ye atanga kombo ye te. Ake aza na océan nini? Na ye nde misu azosanzaka ba océan. Yo okolinga okopie misu okoka ma ya Ilia na ye. Yo tozolinga okopie misu okokoka ma ya Ilia. Nazwa 12, nazwa 24, nayebi ye mwana naza nao esika abimaka eyebana te. Tomonaki na mama na se ya mokili boye yaya esika awutaka eyebanaka te, porte abimaka eyebanaka te. Mama tomoni ye kaka boye na mai yango kota awa aza na kati ya mai. Natiki bino nakoka komatisa su bato te, nabongisa mwana. Te sacrifice eza mpe oza mpe na posa ya nzoto motali moto olingo te, je ne sais pas nde biso toza boye tokoma obanga te. Oyebi te so okutana na warrior to na gaulois, omoni mokolo obalukela Fally aobalance yo. C'est une petite fille mais aza molimo koenvie. Tama be nango tama lokoso. Okomeme na liwa. Zala yo, tu es très belle. Zala yo, sala makambo na yo, kosala makambo mpo na misu te. Ntango oza envie moto oyo wana, misu wana aza sirène des eaux, oyebi kotala. Eh, pardon. Pardon, ma Lionel. En fait, Baémission ozosala eza kaka po ete ya bango, hein. Ndenge okende ozofinga te, mais d'un côté bopesa ye conseil. J'espère que bakoyoka et puis bachanger. Mais na kati ya likambo osila nde aza te, pardon. Ah, mais yambo bisi na mbe bon pa mama nganga nga na oyeba ndeni. Alamba lia. Mobali nga na otya mpe doute na mwana nyonso te. Yambo bisi na mbe bon pa nganga ya kimi misho akoti. Allo. Toloba te kaka akosi te. Kota kende obeti ya mobali na lisolo na sa bolingo. Allô, bonjour. Bonjour. Ya nene ya omoni ndenge kaka naloba, soki vraiment olingaki ye, olingaki obenga ye na privé, parce que so ezali moto ya famille libota, olingaki oya nango boye te, mpo yo mpo oyiba, bakokaki mpe kosacrifier yo mpe babomi yo, bino nyonso bozali bana mike. Panzaka sango eske babombanga. Mpo Noela Madinga mpe akokaki kosacrifier yo, touche na bambongo na ebele vi ba. Tia mosapi na motu te, yo mpo ozalaki mwa mokie. Oui, osambwaki, baza ba jeune fille, nyonso ekoki koarriver, mais efalaki omema ye na privé, ozotanda vie ya moto eboya yo moko. Kobenga mwana SB na privé. Banda mpe kolobela ya famille libota so babe. Bana biso bandumba te, bana biso bandumba te, bana biso bandumba, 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 bana oyo bazokisa ekolo baka soni na kindumba. Boma bana na ndako ya nganga boya koloba bino oyo obetelaki moyibi na ngai ntango ayo obombi nga, omemi yango na privé, oyo otuna na privé nene ya po ani oyibaki yo, omemi yango na réseaux sociaux. C'est comme natoka bana bilongo na mémoire naluka yango na privé, yoki moyibi oyo okotangela nga yango ah, yo omemi yango na privé. Bomatela nga bato ko, bomatela nga bato, nga réseau yango eza bien te. Matano oza te, ligne de la nouvelle riche Marina e Nzambe kamani na molubu aza na tia ata modérateur, molubu mpe azala trop occupé. Kibokolo boza te, nga na okomatisa bato te, biso akomatisa bato ezala mpasi. Bino babakulu bosila soni, ngaki moyibi na nge epanzana lokola solo mabe ya bino. Nakoluka bana na bino na privé, mpo ntango osila bamema bandako ya nganga, ngambi nakende natinda esila Christine. Bana wana bayaki mosala, bayaki kokota ndako ya nganga te, mpungu nde baya kokota te, baya kokota mpungu te. Oh. Alo bino bateka yele ya yo makambo ya nsima bozwaki vini, bobeta ye maboko, moto akoreklame ate. Oui, bonjour. RTNC. Bonjour RTNC. En tout cas, oza eloko ya makasi mama. Bazwi nde liboma. Bango bako se comparer jamais na bana famille libota. Bana famille libota ba se respectaka makasi na makolo poussière na bango. Et puis, mwana mwasi wana soki alobaki na mobali na ye makambo wana, seke alobaki vérité. Jamais akozwa temps ya kokosa mobali na ye ke tala kutu boye, seke eza makambo ya solo, bamemaka bango na bandako ya nganga. Eza bongo nene, kende na bango bongo. Soki ezalaki biso famille libota, mbe ero tosambwe, tosambwe ya kosambwa, tosambwe. Mama, félicitation, babisous ebele. Sila aza na makambo. Babisous mama, kamata babisous, kende na bango bongo. Sila tindi yango na lukele bangulu mabe, asisi likambo bangulu, aza susu na bana bato na bandako ya nganga. Bana wana bayaki maboki, bayaki bonganga te, bayaki maboki, bayaki bonganga te. Sila kobima bana bato bonganga ndenge nini? Ata mission mpe tobengaki sirène des eaux, ya mosusu mpe ayaka na ye na zo te, pourtant azala pa dinana, aza sirène te. Bokomisi mwana na sirène, bozokomisa misu sirène des eaux. Tozomona Sila moto abebisi bana, azomemaka bana mpo bambikudi. Nene ya yo oyebi bavie ya bato nyonso à part ya tata mwana na yo. Luka mpe vie ya mwana na yo komama. Yo mpe mema baleki na yo na ndako ya nganga, tika mpe bana bapema. Sara melisi opema, ozoloba likambo mabele ezomata yo lokola likambo likolo ya pema. Yoka soni, moyibi. Nanga toye tosolola, nakitanga yo, bokite te. Koswana eza so oyo toswana olobi otikeli nga mpe tanga alobi. Hein? Nayoka bino nga basalanga VIOL. Donc tata mwana nakolukaka ye te mpo nayebi ye te. Babi mikolo baza kuna ya Goma. Nde camarade na bango compatriote na bango bauti kobete nini oyo compatriote na bango oyo ya mosusu bayebi baza na Goma. Na nzela ya Walikale kuna ya Kisangani kaka boye. Donc ngai tata mwana nakolukaka ye wapi yaya? Nautaka Goma naokende ye Walikale na nzela. Bayebi bango kuna bakangi Goma mikolo baza ya Goma. Mais botalaka kaka. Ngai mpe nalukaka nayeba ye. Donc tokoyebaka ye kaka ensemble na ngai na bino. Donc kota tata mwana azalaka nde te. Nakoluke ndenge nini bazalaka ebele nayebi kutu te soki eza ya X to ya Y mais nayebi kaka mikolo baa na Goma. Donc mutakala eza deja. Mais bato na bino mpe mosusu baa nango deja te. Mais ba journaliste ya bino mpe baa nango te. Natindele bango. Natindele bango. Ba journaliste ya bino mpe baa nango. Naza na trois photos video moko. Natindi deux photos. Natindi ba journaliste ya bino. Bomonaki nakosaka te. Bosenga ba journaliste na bino baopesa bino. Mpo natindela ba journaliste ya bino mpo baza otya tembe. Natindela ba journaliste ya bino. Natindela ba journaliste ya bino mpo baotya tembe. Natindela ba journaliste ya bino mpo baza otya tembe. Soki natangi ya bino bakombo te. Message. Bonjour. Bonjour. Tata Nene, yanga nalingi naloba ka boye na film oyo autaki komata awa po alobi ke soki ntango omonaki ke mutakala ya la fille, pourquoi po obengaki ye na privé topesa ye conseil? Est ce que eza na sens? Soki ezalaki bango, est ce que balingaka babenga? Soki ezalaki ke ya bana famille libota, bana Bellevue, est ce que bango kani toyebeli bango? Ozwi bango nyonso nde bazala balinga batia yango na internet, balinga batia yango na internet, batikaka kosala semblant mo boye eloko deya bapiblie bapiblie, baza bandumba, baza bandumba, baza pardon, évite boyoka nde soni. Non, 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 boyoka soni. Biso toza na bana te, oui bien sûr bino boza na bana, mais bana bino Na bien ya yagola kuna ba journaliste na bango bakoti nga na conférence kuna nga moka famille libota nakoti na conférence ya 13 ba 13 communicateurs ya ba Habacuc. Nasi bango vérité, nasi bango tolimbisanaka te, tolimbisanaka te. Bino to bozwa likambo na biso boyaka tolimbisanaka te. Mama oloba Sila aza na mitakala mwane Sila bisala mpe Sila bisala atinda ye motu ayesanga na tia na se yo bomoni nga na journée na emo na ngai naya na tiki mpo Sila moto azotinda moto abondela nga. Sila akowangana te, akowangana te, me ngai nalobi kaka Sila message ekomaki ke oyebi makambo ya ndako ya nganga te, message otindaki ekomi ata balobi nakosi, conscience ya Sila kanga nga nde toyebi vérité bien na nga nde yango wana. Ata bato balobi nakosi, ntango mpe natiaki foto ya Yagola ke Yagola Sila me bangulu bolobai nakosi, me bino mona bino mo pa bino bomatisa ye bato wana boyoka ye bango, naza na ntina kose justifie te. Sila message ekomi oyebi makambo ya nganga te, me nazongi so na makambo nayebisaka, oyebaka kosola na bana, yebaka koteyaka bana. Sila makambo nayebisaki yo na balaki mpo nasalelaka yo dernièrement, nazongi susu message na ekomiki yo ebambo nganga te, yo osambelaka, yo sere, yo sere, yo sere, mais yeba koteya bana parce que baotambola na image na yo. On peut tout dire, mais baotambola na image na yo. Certes ke baza bamajeur, bana bavie na bango, mais vie na bango ekokole yo. Eza lokola nde biso bana tokende kosala buzoba na biso ekola baparent na biso. Bana wana batambolaka na image na yo, batambolaka na image ya SB. Donc. Biso nyonso ata ndenge aza na réseaux sociaux analoba makambo ya bato. Donc nakotisa bato na cercle na nga te parce que nayebi te faux pas nini okoki kokutana nga nango ekoma matière. Donc ntango ondimi kozala personnalité publique na kilelo boye oyo ba réseaux sociaux ezali, ata esika okolia fota nzinganzinga. Nga nakende koliaka a na restaurant mwa bacongolais a naolia na mwana nga, mais puis moto akanga biso photo na kidiba pour dire que même esika ozolinga otya lokolo, en tout cas fozala na contrôle nango ata ya 90%. On peut tout dire de Michou, hein. Michou Ndumba, Michou Ndumba, mais non, tokanga ye boye te. Non, tokanga ye boye te. Mais Naël, prochainement, bato na bino babaku Kaka ndenge bowuti kolanda na sur mutu tout alandi Neneya, toloba Neneya akosaka na ye te, Neneya azalaka ne. Alors Bi meme Sila esika aza ayebi likambo oyo ya yo oloba, kaka ndenge Neneya alobi bongo Sila ayebi yango. Mama eza pasi, benda bana matoyi, changer façon ya kovandela na bana wana, changer façon ya kozalela na bango, omemi bango trop na mapeka. Ozui bango to bana na bakomi mona ke non soki bango ba te SB elali, donc bana na bao mona ke non motema na yo nyonso eza epa na bango, baosakana na yo. So bakomi mona ke motema na bango nyonso eza motema no nyonso eza epa na bango, baosakana na yo, baobomelo mosala, bana na baobebiselo mosala, baobebisela yo mosala. Bose focaliser na mosala, botika makambo ezanga ntina ekitisa bino. Me boza kaka lelo Bellevue asalaki, Bellevue azongisaki, Bellevue na makolo poussière na ye bofingelaka ye, me tala ndenge azoko encadre bana na ye. Non, toyoka te bosoto boye ebimi na réseaux sociaux. Non, toyoka te bayoka conseil ya ya na bango Aida apesa bango. Non, toyoka te. Bobongisa théâtre, bobebisi théâtre. Ntango oza moto osalaka théâtre, yebake mobali to akoapproche yo. Bobongisa théâtre s'il vous plaît. Nzambe apambola bino, tokutani à la prochaine occasion. So eza mbala liboso okoti na Ursule Botelo ya TV, ka nde nalobaka osabone, okommente, olike, partage biso na Facebook, partage na WhatsApp, partage na Messenger. Makambo ya soni oyo toza na posa nango te na 2026, alors bochanger. Aimez la vidéo, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto.